Ovie, mutuangaza na kasho. Asiko yo. Ah, sale la biso makambo na yo salaka mutuana abim. Vraiment soki na sale libino mankasa kaka ya zamba oyo. Na sangiti yango o kindungu na pile. Kendo pesa ya kindungu wana. Vraiment soki ale yango 7 jours ko kokate abimi. Code est un homme bête, ce qui nous a été un code. Ok. Code est un bandeau, ce qui marque combien. Nous sommes ce qui est un homme bête, et nous sommes un homme bête. Nous sommes un homme bête. Nous sommes un homme bête. Code. Donc, il y a un esprit qui a Satan, qui a joué, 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 a joué, qui a joué, qui a joué, qui a joué, qui a joué. Le loto le oyayo lobi kuna tokolea oya mususu lobi kuna tokolea oya mususu alo tangu toko koma e communiongo yozo pesa te ale ozo pesa te bazuyo muko bweko tuka tokoza na lulendo mingi okoboma famille te pe okoza la chef de famille te si tukubuka la flamayan benu nuana ko no kadi mutu lo alo ala kadi ni mambo mebu wa bubu ngelwe ka mutu ko tre mfasi vous êtes en Europe, Asie, Océanie ou en Amérique. Voilà, aujourd'hui, c'est très facile d'envoyer de l'argent en Afrique. Tap Tap Send. Tap Tap Send, les moyens les plus faciles pour faire vos transferts en Afrique et surtout en République démocratique du Congo et la République du Congo. Vous avez déjà RCP là. C'est-à-dire, l'autre n'est la maman, papa, tambongo, cousin ou neveu. C'est plus facile aujourd'hui. Tap Tap Send. Télécharge l'application et envoie ton argent sans inquiétude. C'est très rapide et fiable. Ce qui est au Tindimbongo, on a Kinshasa, tu rejoins un Orange Money, la M-Pesa, tu as RTL Money. Ce qui est numéro à Brazzaville, tu rejoins un MTN, tu as RTL Money. Utilisez les codes promo Mumbaya et vous aurez droit à 5 euros de bonus. Donc ce qui est au Tindimbongo, frais de transfert, les ATO. Bande Robalandi, émission Spirit ou Mbote. Bonjour, bonsoir. Ils ont dépendu de l'herbe qui est en train de mission. Les autres ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se mission. C'est vrai, c'est un grand plaisir d'être là pour programmer la Penza à temps plein pour permettre à Bandiro Balanabiso de découvrir l'aspect sur la spiritualité ancestrale, mais aussi tout ce qui est avec la spiritualité. Alors, pour se faire, les autres ont été en train de se faire. Ils ont été jeune. Mais aussi avec bango to mené lutte ya kolongo la balokuto ekoti na ba maître spirituel na ba guide spirituel toza na esengo makasi sima rozala epa na ye to yambie na Kinshasa awa ye papa mayala azali bongo chef kutime na village ya Kimongola ezali bongo na kata mayombe aza papa mokolo to ko bénéficier na sagesse na connaissance na avec précision esengo za makasi ya ko yambie na Kinshasa ndebo avec Malex. Mbote papa Mayala. Mbote papa. Bonne santé. Ça semble aller. Et c'est Mozano à Kinshasa. Oui, Kinshasa, au tal abiso, tout s'appelle Makasi. Bien. Bonne bande, on a biso kuno tiki bango na Kimongola, na Mayombe. Oh, que voulez-vous? Monde, les loyaux, tout ce qu'on bagaka na ba grippe. Et surtout, tout ça batou. Presque na ba hôpital. Bana, ba maman, ba tata, donc mboula. Liwape poni sous moutouté. Ozala mkolo, ozala mwan mke soko kanga mikaka. Na marque ya grippe azo beta. Lelo yu mwayete. Nito bandi kako landela.
na makasa ya nza matinda biso. Otokisi ya komela, otokisi ya kosokola nzoto. Nzoto pe uzomu nango. Mususu ya kolia, ndenge biso ba mususu ye mi makasa ya kolia. Na tafuni kaka nilokola nga mtu mnazoli ya kisikisi. Penza nzamba kotikate. Mweni pevo. Atang kulembole ikanga ko. Fotini nile ikasa muna. Meni kasa nga maka ya mana. Kovu kovu ye ka. Ko. Lo. Donc, écoute, mais ma mission n'est pas de couper un erreur. Tant que baïza, ma kembibi, canobi, ma biobi, kunzu, bi, canon, dianga, makaya, lunuanga, bilong, or que bilong, bien que tu cotes, on passe. Bimbe, voyez, kaunuanti, voilà. Moukoutoumim, vous me diokele. A beaucoup de nanti, voilà. Mboto, on a coupé son sel. Buku enda kuna pe baluku tabilongo kadimbote oyende nokubwale vizo bela fati kisa makaya mambayai bwa malemba tu nsadi sabrema lumbu byabi ngelanda kana bilongo lendele mona pasi zivyoka kene vufwa pe fudi kwako bila babu ordonasi beka kuvana ina yingolo mbongo nana kwako. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Je suis en train de ordonnance. Je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Je suis en train de me faire. Je suis en train Telumbu kia kidonke buna mchilu isi la yan beni tete nzambi yena kaka. Wenda mubizami zinguba zingani. Mabumbi. Kimi nkala mi matungulu mia mina mbeti kaya. Beti nye kisabetu tuwena pakati di boko papa. Bwafa boko kwa ndiva vena. Tona ku orevari matadi ti kunsanda. 25 cimetière, Zilembozi Kubatu. Mabuala, mon mundi, mamamuna, mon canica buala, ziam, ki bango, zimbongo, bameni kuza zibula, zandu diaw. Yeka, mami. Zandu dimbimba neti, ton tesoki akiki. Tona muna nchoya ina temu wa muna kikio kia kibu. Mutumo sindi wa tizika batu ketiteka ntoto. Yonke pasi zena yeto. Halo, muki siti petu katiki bika. Bilambi bakaya zeto batukamba ti kadi bika no makaya machi kadi makaya machi mena yelu sadusu. Yandi ben buka sei mama kavana nswa. Tusadi langa maume, ba mission baiza mana kuza kutusambili la miaundi. Betu batu, bete te. Mebu amulu mbukia, ayaya. Munabika. Papa Mayala. Papa. Na bambula nyoso yo sali. Me bakisi yango ya bokoko wana to alaki komela kala yango ne banai ko sali sabiso na ba malade na mambo ebele bele. Metango yo mozota bilenge lelo. C'est vrai, ma mission protestante, ma yakinde, ma mimi bisopé na makambwana. Mais tant que vous avez les gens, les gens, ba tiki bokoko, ba kolanda mondele, malgré ba dépense, malgré ma kambwebele, zo senga. Nini tu senge ko sala po mbongo pe zalite, ma koki pe aparami zalite. Donc, pour na passer à vivre, mingi bakomi kokende koloko taka manzanza likolo ya mbongo mingi bakomi kozwaliwa ya briskema likolo ya mbongo ya kokimla mbango koloko ta mbongo te mbongo basala kayango na maboko soko lingi kozwa mbongo ya kovandela fo kata kaka
Non seulement ça, mon conjambouka, moi peine à ma coquille à couper qui s'abatou. Bisous tout comme qui t'y couna, batangé bisous bah malade et belé, ou yozo biki ça, ou yozo sali s'abatou n'amboka. Mais ce que pour m'entendre, ma coquille en attendant ou y a en affaire, azala mingi na yo, ayo kakayo, tu y a mon gros zoango, tikeli et loko ango, y est pas comme kobiki s'abatou. Faut kakazala na yo. Ok. Faut kakazala na yo. Pembeni mikolo mususu bobandi bozo sol la bino mi bale. Soki liwana ngai kokie. Omone loko. Okobombe lango na ndenge ngana zo bombe lango. Soki o change na yo model, ya osili sa famille, famille basili sa kayango teo. Ole mtu moko baye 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 bio. Oya mi bale bitumba bandi. Oya misatu. Bako bete bako bomela yo na ba machete moni me kambobilo ko na donc bangu ya famille zakana ngopona obo ma famille
En tout cas, ils ont la canango. Ils ont la canango. Chef de famille, mais vous avez bien une dikangate. Ok, la canayote. Oyo kakakana sango liwa yekune yoko oye okokendeka kakukumbi biloko ya kokundisela mtu wana okena otokena na banganga kokima tekende tango okokena na banganga kuna nganga yemu kwa kopona papa yo le kaboy papa yo zala na itokoyo Obandi koloba babandi ko tuna yo oh papa pesa tata yo mbote avant bika yo mbote pesiye sko nini en fait ndenge nini bilenge ebongi basala kambote volimbi sitoza ambition direct bon comprendre biso nini bilenge fo basala parce que ngala lingina yeba mingi penza nini bilenge fo basala po bazongela bokoko po lelo yo bilenge surtout lelo bino ezaki oza ulati continue bokondo simbi nzete no oza na soni nangote bien mais lelo bilenge bakomi na soni ya makambo ke non po na ye ah babokoko wana bokoko wana za malamu te nini elenge fo sala lelo basala po bazongela bokoko ba petit ba bazala kaka na montema malamu po na kuyekula kikoko ok Kikoko est un peu de masse Mikolo mususu, oke kovanda na noko na yo, ozo tu na ye. Noko soki liwa eponi mututé, eza kapé na ngonga te. Soki yo kufi, dengo ye bisakanga ke o na remplace yo. Na kobombe la batu ndenge nini ye. Zala kaka na munoko ya sukadu ya kubomba batu. Kozala na orgeite kozala na betu mukiyombe beta kamba tingianza ngianza za bingiana ngeyo lunangu na lunangu mutubi sabatu bako talange zobadio fingiri deja weka kunkamba malongi bosi buinge wele simba kima kiti ya yini pidi Tu es bon, tu as le lendo, tu es mingi. En tout cas, ce que tu as le lendo, mingi. Tu es ma famille, tu es la chef de famille. Te. Chef de famille, tu as le motema. Tu es le motema. Papa Mayala nakata mboka, motema no ya randeni. Soki batu baza kuswana, to likambo moko ekomi na mboka. Yo le chef de famille, ukata kango lo lenge nini. Ngana teyaka. Ce qui est bon, c'est que je suis un na yo ki mungongo na yo yo ya kanano ou bien na ye petit hein baloba kaboye te ndenge ubandiko mata likolo likolo boy tika ezale liolo soki kotika pe na ba mususu soki na lobika kaboye na kangina kangisi ye munoko ah yebike vie wana ata ngana zanna nujeni pona beta ye akoyoka pasi po ya ompete trengana ebise makamba malamu ye komi komona ngo azo declare sur terre na simbi yo na maboko ungana banga kananga mtu te na zaka donke danse ye pona biloko yo ah yangote atabo za 5 tangu na kokalikile uwani na ngamoko batumi bale bakozo wango kaka na kreti kreti wana bozu yango boko kima na bino mambo mama na leta kaka di mazola situkubukala flama yan benu nuana kono kadi mutu lwala kadi ni mambo mebu abubu ngelweka mtu kotre mfazi mbata yena yetalundi kome yena ndatalundi yongi babu mungu wenda tombi kindu ba ai reserve za ba pepo ngudi kazi na yame ubya grand frère nga sikiza kukula leta buka kusade dadala amwen
kukedi kuna puka kwa wika na puka inene yeka yako wele mloko papa mayala papa lelo tobeti masolo mingi pe ya babokono batu ba kubika naona bokoko me nini penza weza ke mtu soki ya ebike yo lobi yo zakana yo polele bokono kubiki soebi saka moto usali mikolono esili me bokono nini neti watu ba utala biso c'est vrai bako le kana numéro bako benga o to tie ayo me ba mi yebela si fona ya papa pa mayala na mbula za nango na experience za nango na ya na maladi nini mtu ko yana na maladi nini soka za nango kwa lukayo ba maladi ebele mwa bana mike kutu na nkolo bate na ba mikolo po ba mikolo mingi tozobela maladi ezangi mbongo ezobo mayokaka ba erni interne ba didungu dize diluze biben dungu Eza beza ba dina lingala. Erni. Okay. Ah lingundu. Me mame tuluta bonda bete banka kama. Osali si pesili. Vraiment. Okay. Kote le musi tutota bindi tota nga pe kutsa disanyeki. Mais soyebi kina Kinshasa to pe na ba mikile bele batu bazo lemba na mbasu zo sila suste. Mbasu tuka dibweza ba mbasu ya yobwebu. Baba meni ivanda. Kadiza babwe bafetile mbolo yao bila yeka populaire trop bête mambu mamumu tu sala malonga ko ne batupe bazole mbana on se bazole ne ti ngemone itone ne pusu itone mbwaki ngekuiza putu meloka mwaki kiloka ngako kadindikambu kwena yandi ben tata ti papa panzi Pandi nganuli kule kila pepandi ngesa de wa vio kale play kanga men. Bwabu yikidimbasu. Bwambasu ye ka populaire kadi bweza ba yeti zengi saba batu malu. Munti to na ito ndenda kukaki dila kubanga mandi banganga ilendi kubola bangolo ye kan kubula ziputa. Ba maladi pe ezali ebele a part mbasu to loba lelo yo ba lobi pe kaka so na mnate mana mo moke na eza mutuna yo za penza mukolo ko ede biso to e ba verite wana ba bika ka bato ba sali saka ba maladi wana mingi ka ba onde mba bwa ke la ngo bato ese za so na ye bita na ndenge na nga ponga na na ye kola ko kolo ka mutu te très bien et le ko ya ko local mutu eza la ka so fo za la ndoki pona nini O kaneli na moyo tuyete uluke na butu ozana ye mweni kebetu banka kama mambo mapipa nzambi kasala kutuvana ntemoko papa mayala oui bani kubazola ndabiso bako mituna pe mwa mingi mutuna ona ase yango penze okenda biso male male mbeti na suka ya masolo na biso alelo na osepea mingi masolo mbasima tobetango penza kuna na mayombe to akutala osusu kuna tobetango kuna mais par rapport à masolo to zobeta bokoko na biso obeti ne bandele mission sur la ba missionnaire tant ba yaki bande ko ba protestant et tout ça là mais bokoko na biso ba yebisi biso na polele keza bondoki il faut kutika bokoko na biso il faut ko sa ela ko kenda ba église ko bongo la motema Eza makambo ya solo tu eza ka makambo yo ba créer ko créer to ba sali ko sala pour ba pekisa miso bokoko. Bokoko yo bazo pekisa ya kindoki. OK. En tout cas soki za ndoki. Na ndenge na ngape na kotiki la chef de famille te. Ah, donc chef de famille aza obligé za ndoki te. Ah ah, aza la ndoki te pona nini? Soki aza ndoki. Akozwa baninga basangisi bakomi ko dilia kana batu OK le lotole oyayo lobi kuna tokolia oya mususu lobi kuna tokolia oya mususu alo tangu tokokoma e communiongo yozo pesa te ale ozo pesa te bazui yo muko bweko liwa yeliyo OK motuna mususu ezali kala mingi ta bwenzele uta ko pasuka na kokenda bakongo
Bah, et puis, si biso ba lobby, ba chef coutumier, ceux qui paient, bozo luka bango te, ceux qui bozo solana bango malamu te, ceux qui ba siliki makamba bongo salamaka. Ni nese nga kapo ba ta ba chef coutumier na kimia, pour que makambwana etika po salama. Ba kondineti yambo kasi fo ba luka bino ba chef coutumier. Pour que nous tous nous rendions les katani, tous les capés, on les a pensés mitouna nanga, accident pe mingi sa maganzé, ça kanda pe abakoko, ne sala ka accident et pas sala ka banzela ou tobenga érosion. Ni il faut ba kondi ba sala ka pona bino, pour que qui me kota na makambona. Donc makamboya kinani ya banzela et comme presque Bali mususu batu mususu kaka batu ya ba esprit empire bango bazolukila makila ya batu na banzela na banzela no bisu na ba famille ou bien bisu na kutimi makamboni zate aye zate no ba bata makana sima ba kombo na bino kwa sama kam na bango ba bata makate pom esprit satanique zalaka sande pa ya mutu o luki yango o kena yo nganga pesio mwanini o komi ko senga ka makila entel boyoye na ko pesa yo mwanini mutusu o ko kena yo zula kambongo ale asengi yo mutu o pesite yo moko komi kilao comme qui zengi OK ndé boy aya ya pan impact donc au baby pour na mini kindo ke koti papa mayala papa na bokoko na biso na ngaki pano tout na ngobongo to monaka to komi ko monango komi moi mingi hein surtout na milier na biso ba jeune roka ba vodou bazakana o abango. Même si on a Christ, on a des gens qui ont des miracles, des monnaies et tout ça. Est-ce qu'il y a beaucoup de porte-monnaie, des codes, des gens qui ont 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 des Nambongwana. Si aux conséquences dans les années, ce qui bateau bazouakango. Azui porte monnaie, ton kodia, mbongwanango. Yembongwana fasa nango nini. Ele kanarandingi nini en fait. Donc, il y a esprit kaka ya Satan, ce qui est joué, mbongwana kobombangote. Po yo ke lino yang pasite. Au comique, comme on a un biloko, neti makasa kaka ou tiko lokuta. Tikanamela wansanga na beta ambiance baye bangai kinga na zaka na mbongo ekoleka kaboye okay uzana ile komoko te ya kusala toka pe masolo na bakodia soyi mtu azana ngo ekezo pesa embongo apa na yo lobie lobaka ke mbongo na sopozo sunga batute. Babi est comme à ma bé. Donc, ce que vous avez fait, c'est que vous avez fait un peu de temps. Oui. Bon, on a fait un peu de temps. Donc, ce que vous avez fait, c'est que vous avez fait un peu de temps. Bien. Faut que vous avez fait un peu de temps. Pour nous, nous avons fait un peu de famille. Pour nous, nous avons fait un yo je le ko famille yo zo kende goliaka na yo kaka bambiance bozo ba est-ce que ko umela na yo yo moko ko kende te ko sutu ka boyo kangami otiki yango etika ni eloko na etika li libembe alo muta ko zo yango bakangie okay oya ko zo yango bakangie ndingone ezo sili sabato. Parce que par exemple, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se
ni kambe kwei na kingandi yo kende sale langu mbongo yangu yo koma na ndelele mbongo na yangu zo tika la kumbe na matanga na yo e koma na makambo yo ikomi susu nyongo kendo ye bisa noko na bino nyongo na bino eke eye na bisu ok mabe yangu wana Comme il y a un petit moussou, comme il y a boyete, asala boye boyete, pona nini, ma bena ye emikote la déjà. Donc, moulou, moukena boa, vous, moungoubi, kilamou, tukima, kilen, le sad, sadikanda. Fokalante, mambote, banka bien tukouen, en diawa. Pendant ceux qui s'amassent à Bissoualé, le papa Mayala. Oui. Bato baza ko sa misale belé. Bato bazo dirige mboka na politique, bande comme soit sa église, bande comme soit ko sa misale ko biso ba pandisango, mususu pe baza ba musicien ba beti ndembo, misale ze belé. Maintenant ndenge ya ba danger bato bazo kuta na misala, mususu ba kendaka ko sambela mingi, ako mema penzango nga mingi ko sambela po azo abatela makwa. Lo sambo e bomba e kangaye. Mais ils rappellent à solo na ndenge pe ya boko ko na biso mutu pa ko ki koya a juipe boko ko na biso e bateli paye ça la ke ya msu mutu mabel nga ka simba ye mutu mabel nga ka boma ye po zo sika na e komate boko na biso pe ça rappe makoki wana nga so ko ye linga o vie na za kana ba mal chance na kusali sayo mambo un peu sili en tout cas et aussi là. Tout le petit, l'obito le gars, tozo qui koya, to futa qui kakapon, mata, nani, pon, na, na, kuna, na, awa, na, suka, mata, diawa. Nzelan, zela, beba, milok, nyon, so, na, to le gars qui n'a biso, ver, ver, l'gouta. Non, bah, tout, tout, bah, yébiope. Bah, yébibisote. Je suis venu à la maison. Car on a besoin de l'éca. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Passage. Pour nous, nous sommes là. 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 Zamba. Donc, ce que le kio malchance est colongwa. Ce qui peut mutaza na danger bitumbele ki ba rapé ko lukabino. Bien. Ba yaka. Oh, uza na kasho. Obie, mutulanga za na kasho. Aza na kasho akota ki koloni hotel ju. Asiko yo. Ah. Sale la biso makambo na yo salaka mutuana abim vraiment soki na sale libino mankasa kaka ya zamba oyo na sangiti yango o kindungu na pile kendo pesa ya kindungu wana vraiment soki ale yango 7 jours koko kate abimi makaya mati Okoyoka boya matundu songolo babenga yo na biro oke na biro makambo na yo sili joie libération professeur bimiko timas kwandi koteo En tout cas, ma bande montu rien, même pas. Alors, quand on kabwana yo esengweza makasi, kokuta no mitune za ebele tellement maître ko kanga yo pe pendant le plus longtemps possible, été pour il faut tika o pope moza option ki sasa, ne na lobby soki makoke zoami penza makambuta mbo malom basi matoko ko tala yo, totala neni papa Mayala avant na bande ko na kata mboka kuna, mais lelo yo poto kabwana biso. Bande ko balandi biso na boke binyoso mingi kotala na mbula na yo ba sepeli makasi komona
ndenge oza ko garder to ko bomba bokoko na biso mais pona ko kabwana bilenge ebele bakoma ko mbenga onga maître onga soki nani bakoleka na ba émission baza ko kosa bato moto asala ndenge nini po yebaki o aza ya solo aza na bokoko ya solo po aza na bokoko ya lokuta et neti moto azo landa yo po azwa mayele panwa sa ndenge na yebaki moto mambo lobo aza moto lokuta na ko yebaki papa mayele ayebisa nga pona yebaka bato ya solo na sala rake bana boye na boye na boye akomi ya koleka na émission voilà que ça qui a yebi fa bi misambongo apa ko misambongo ba yeba makamu susu te donc makambo wana oya ko yeba farce tala kaka kana munoku na ye tango azoloba ni kukuma izozo aye bon capte bien. Oye bakaka ke oyo azoluka maloba azoluka kolumko koyebisangali kamomoko ezangi na nguna ye pungana yo kaye achanjelenga pa question sino vi ya koyeba luku farse izala kana nguka kana miso utali e bien bien même na bajije ne même na babiro mususu ya leta oyo bakotala leta ye bakalukuta lukuta pona elongi na ye azotala bingi minso na yo ye uzobaluka lokola ni kamele yo yebi oyo soki na tiki ye aolia mbongo lokuta sino ndenge wana kakazalaka na mayele ya koyeba farse na muta malonga nzambi pilanga kapangila mesi mankwa mayuya nkwa mayuya yandi katala nga muntu bamunzi kwa kandi mbombimbi bufweti ngizimbwa nolula ndakumbona peut-être nanga avia kakina kani luvunu kena bien kwa mayuya munu wabwala dieto bwabtuika kubokwe ndifunda ngame mutuko ngekundati na mambo mambo makuza bodi sako na munu bilendeka kukamba yaye jadi toka nate jawa kanate nkona luyalwe bika kabuna wele bedi mambo talava ubedi la mambo vakingande ndikembi nge diski tenge kuenda pe ndikuwa banzenge le otan mweni ndedika kembi sino batu baluvunu baba meni lu ankuti povolo nkwa luvunu pila yene zenza na mumatu dedlo fetri tala tala kakaya ndu ilparsele kakikia mbongo za mize kita zodi yiba papa lumbu kinka mvyo kile bikabala kumbana zao kazike kudiandi zipamba sino muluzingu papa muzaba muntu mbote ayumbimbi kalanga kakadiela ditala kindubi ndubi kimuntu kima kya kiki vava vambimbi vena vamunu bundika dizeta nga mbuke dibanga lenda kumbona nini kukana beto kutana beto yani tona nuana buna tusa yaku na mbiye mpila ya hii pokodo bomunu bukala banga bamalau leulau ke munu kunkamba yo yandiputula mesu pila ya umbweni bete bete avye yabwe vanda swi tuvanga tutula kelo mungu sadi la wilu ayaya senu kake kadi bwa bwenu vrema bwendi tulu kelo imeni swena baboso bakiki tata yando yope yandi muna kilendu nzambi kambani pouvoire ya kinzambi. Merci beaucoup papa Mayala tokomi na suka pona masona biso mokolo lelo
toko zongela pona bande konyoso bokota la biso bomoni sagesse na connaissance au papa zanango toko linga à part nenge to communiquer numéro papa ngamoko na tanga ngo penza pona bande wala na biso zana besoin au contacter papa Mayala numéro nezaka vraiment opérationnel à temps perso obetika 084 153 18 28 084 153 18 28 aux juillet moko papa maya le solinaye pour nos causes boyer bi sagesse vous appelez à bas préoccupation par rapport à bas problème au nion soya le biazo sur la batou d'un côté à chef coutumier mais de l'autre côté à zali guérisseur ou à zali avéré dans mon salawana par rapport à bas réalisation à sali bande ko bozo chance basi matoke ko sa émission ko na bobi lokwa nga kenda ba ko tout le temps na ko beta penza tour tour sokuna to sa l'émission bomona bande ko bazakana ye kuna ba ngomo pe ba ko témoigner par rapport ya boye binaye papa mayala to ko mina suka na bande ko nyoso balandi biso numéro ya téléphone eza ya ngai me presque moi nananga oya mobali tuna ye papa wana ye biye alinga kate telefone ezala na maboko nanga pona nini tangu mususu bango ba benginga fona luka ye yakana nukotanga anan muta benginga pomiso ekoma nango kokenda nke sino pona telefone obenginga mwana kuyamba akuyamba ye pe mtaku orienter nene nene kozwa yo nene na kusola nayo bakisi nayo ezala ramingi ka banzete na makasa to nene nene bakisi na ngai ezala ka mususu ya baposo okay. Mususu ya bagrene okay na bagrene pe bagrene makasa Oye soki oye bisinga malade na ngaboye. Na kutuna umeli kombe de moi au des ans. Allez, oye bisinga ngali na bandiko landela. Ba dozi na ngandenge na sala. Merci beaucoup papa Mayala. Et c'est un mingi akozala na papa, to ko insister numéro to tieza ye moko meso ko bengi, lo ko ye pa ala mingi na mama mosala, ozoa mwana na ye enda ko orienter yo. Et puis okoye ba komoko ta excusez à contact naïe surtout pour la bande de WhatsApp musique il faudrait mon toi la maîtrise plus le téléphone donc papa Mayala pour comprendre la sagesse et expérience à via zanango et les lois c'est un moment comme on aille kozana biso surtout aux yeux pendant qu'on a robeta moi tour na mboka donc écoute là le quoi chef coutume tu bi geto yambama na maboko malamu papa oza malamu et otika na kimia merci beaucoup voilà merci Malex moi dit pour la réalisation émission Alelo merci na bande ko balandi nyonso depuis un moment beaucoup mon pensa plus d'attention na émission beaucoup ko isa biso c'est remin ko ebake enfin programme o isa bien na kee na mabuta na biso totika malamu to mona ni bala sima na invité msusu